Tambwe Mwamba finga ba journaliste que nous sommes des minables. Tosala marche, tokenda na UNPC na ministère ya justice. Moto abebisa mambo wana nyonso ezalaka président Kasonga. Naza politicien oyo ayebi ke nga asa corrompanga na saele papier en faveur na ye to nake afongola monoko aloba. Dans un pays sérieux, ministère ya communication ekozala soutien parce que nous avons 4 institutions étatiques. Nous avons le Parlement, le gouvernement, le président de la République et les cours et tribunaux. Excellence Jolino Makelele na bandi na yo, sangisa ba camp nyonso oza divisé. Zwa mpe na biso ba mécontent. Toya mpe toloba mpe. Nga aza mécontent na biloko mibale. Congrès ba sélectionner bato makasi, bakati bato mosusu bazalaki na qualité ya siéger. Naza na mécontent. Il faut bakomisa yango inclusive. Bolobaki banda lelo chaîne oyo ekofuta journaliste na se ya 100 $, tokangi yango. Basala effort bando futa bato bien ti. So journaliste aozwa ata mwa 200 $, mwa 300 $, ata bino moko bomona te ke ekoyede ye asala mambo ya bien. Tala Bitakwira, so olingi oluka théâtre, kende oluka bato mosusu baza wana, kende besobe basalisai baza koma osala théâtre. Mbote na bino bonso bayekolandaka Vision Plus, pamba te chaîne oyo elobelaka bino bavérité, ememelaka bino mpe bainvité ya solosolo. Bongo mokolo ya lelo naza bongo na mwana mboka Steve, oyo bino mo boyebi, aza moko ya bajournaliste oyo alobaka bien, oyo asalaka vraiment baanalyse ya malonga na bachaîne, na basite. Toza un peu tokobeta lisolo na oyo etali actualité ya République démocratique du Congo. Boyebi ete makambo ya Minembo wana eza vraiment makasi na kati ya Congo na biso, pamba te enge koma bongo bakabola biso, eza parti ya mboka na biso, me bangi bakomisa yango neti commune. Me tomona ye bayi mboka mosusu bazosepela na likanisi wana. Likambo mosusu ezali badiscours ya chef de l'État oyo asalaki na Belgique, ebongo mpe na arrivé ya chef de l'État na Goma. Kaka ndenge ebanda koloba na bayi Goma, basengaki bongo Vital Kamerhe, kasi tomonaki chef de l'État akitaki ye moko. Tokobeta mpe masolo yango na ndeko Steve. Mbote na Steve. Mbote ndeko na ngai Mija, mbote na bandeko tu baolanda biso à travers chaîne oyo ya monene. Donc toza tolobaka mpona Congo, fo toloba mpo so mibundeli te, moto abundeli aza te. Donc toza wana mpona Congo, toyoka yo, to répondre na bamituna mpe to éclairer opinion na baquestion de l'heure, parce que peuple aza mwa fatigué. Baprédécesseur na biso to bakulutu na biso mpe mo ebele basi babomi image ya politique ya mboka. Lelo ekomi ata ozoloba no mambu na motema mobimba, me bato bata ah, oyo kutu asala boye, oyo kutu ayaka na discours oyo, lelo asala boye. Donc lelo biso tokomi na difficulté ya kopercer pour que bato bacomprendre qu'il y a encore des bonnes personnes, il y a encore des gens qui peuvent s'élever pour sauver la République, na papier, na mutu, na popularité, na nyonso en fait. Parce que la politique, c'est ça. Il faut ozala na mutu, il faut ozala na diplomatie, il faut ozala mpe na mwa agressivité, mwa force oyo oyo ezobangisa mpe adversaire. Nous avons toutes les potentialités, mais malheureusement le prédécesseur bagâché déjà nzela wana, parce que bayaki na politique ya kokosa peuple. Une fois baobtenir oyo baoluka, babaluki, batiki peuple wana. Ntango ekosila, basali su, bazongi su, bakomi su koloba su na nkombo ya peuple wana. Donc voilà badifficulté toza nango, mais totikala nsima te, parce que fo biso nde toluka toya na une nouvelle classe politique, toluka tomema mpe mambo ndenge mosusu, parce que on peut faire la politique autrement malgré nous sommes congolais. Voilà. Steven, ntango olobi bongo, tolobela nano likambo na oyo etali biso bajournaliste. Tomonaki congrès esalamaki bongo na Mwanda ya UNPC, mais tomoni ke président Tshilundu azongi na ye kaka. Mais congrès yango ekendaki mpo basala congrès, baluka moto mosusu aremplace, mais tomoni président azongi kaka. Ye azalaki président ya UNPC, mais ye azongi lisusu. Okoloba nini likambo wana? Voilà, nakozala nanu sincère, non, natanga règlement intérieur na biso mobimba te, parce que peut-être que règlement na biso elobi ke moto ako se présenter quand il veut, mais so bamandats eza limité, ekozala bien. Ngai aza vraiment kobeta tolo te na journaliste oyo nasala effort ya koluka nayeba na kati ya UNPC. So okoti, omona batia meme bafoto ya baprésident UNPC, mais nango namona président aumela lokola président Kasonga te. So otali badidier Momengi, so otali bakituto Léon toi, so otali bato wana nyonso balekaleka, tu verras ke moto asalaka oyo akosala kei. Le président Kasonga doit nous enseigner aussi la bonne politique, c'est-à-dire principe moko yaka na droit administratif ya continuité de l'État. Donc les hommes passent, les institutions restent. Il pouvait passer, mais azo manager puis biso le roi mbiaka mambo eke bien. Le fait qu'il soit là 7 ans, bazwi no 3 ans ya glissement. Après, ok, so s'est présenté, ok, na ndenge mo ya élection mo nde cooptation. Parce que déjà moi j'ai décrit, j'ai remplissé des conditions, mais batika nga, batika nga point. Nga nde bakoma osenga nga, bakoma osenga nga ba lettre na ye mpe nasali lettre yango boye oyo te toclôture. Ah, mama, congrès bokolimite banombre ya bato, et puis nde balimite banombre bavotant, bokoparticipe na congrès mais bovote te. Donc système wana eza mwa bien te, faut boélargir. Vous avez le monopole ya presse ya Congo, mais eza ASBL. Pour une première, une ASBL oyo ekóma na monopole ya presse. Donc après CSAC, lelo ekóma lokola INPC. Mais élargissez la tente, botika yango champ ezala ouvert pour tout le monde. Bizarrement, président Kasonga revient encore au pouvoir et je ne suis pas là comme son contradicteur, mais nalingi kaka contradiction ezala te na niveau ya moto, mais na niveau ya makanisi. Donc nazo contredire makanisi wana. Pourquoi na premier mandat asalaki bongo? Seke na mandat oyo glissement ekozala ata ya 8 ans. Depuis 2013 basala bango, et puis efalaki bazala na courage ya basala biso na bilan ya mandat passé na bino. Qu'est-ce que vous aviez fait de la corporation journalistique? Ne soyez pas là justement parce que vous êtes sous couvert, c'est parce que vous voulez emprunter un chemin que vous devrez soutenir. Boyebi na bon, yango mona alingi nanga baémission mikolo te, parce que naza na nazalaka na mwa franc parler mo na kati na ngai, na kobomba mambu te. Président Kasonga, alimbisanga na wana rappele eloko oyo. Tambwe Mwamba finga bajournaliste que nous sommes des minables. Tosala marche, tokenda na UNPC, na ministère ya justice. Moto oyo abebisaka mambo wana nyonso ezalaka président Kasonga. Babi moyen bayamba biso nyonso ya te, délégation ekota na respect nanu kaza kulutu, na respect nanu kaza président na biso. Totia ba basala délégation, bakota, mais to bakota, discours échange, bakoma otuna biso toyebi ke bato baza na bason oyo te, bason wana bakotraite yango. Donc ye moko alalisa dossier wana. Or toyokana kaka 6 mois Tambwe Mwamba oleka na média te. Toyokana partant ya principe ya solidarité. Qu'est-ce que le président Kasonga allait faire? N'est-ce pas qu'il allait soutenir la corporation? Mais il est allé soutenir un politique. Sikoyo moto abongo, il revient encore pendant 4 ans, et quel espoir pour les journalistes congolais? Parce que nous avons un représentant qui ne se soucie pas de nous. Donc il est là pour ses intérêts, il est là pour faire ce qu'il pense, et la corporation en souffre. Lelo journaliste akoma mutu mo boye aza su na valeur oyo biso toyebaka te. Journaliste fo azala nango. Kende na Palais du peuple, nazo ankile baninga na nga te, mais tala nde balandalanda badéputé na nsima wana mpona bambongo. Aujourd'hui, un ministre comme opesa journaliste sous valeur te, un politicien ya respectation journaliste te. Ayebi qu'avec 5 dollars, 10 dollars, tu peux manipuler un journaliste facilement. Moi, je naza politicien oyo ayebi ke nga asa corrompa nga, nasalele papier en faveur na ye to nake afongola monoko aloba na ndima na souffrir. Bato ata ofuteli appartement ya 1000 euro, nga na ofutela ata soki studio, soki chambre salon ya 100 dollar ekokaka mpo na nga. Ata ofutela appartement 1000 dollar, nga na ofutela soki chambre salon, soki studio ya 100 dollar. Non, nga problème eza ke la conscience. J'ai choisi le journalisme, c'est une carrière, mais politique nini président Kasonga asala to na CSAC? On devrait nous dire. Naloba eloko moko wana, yebi ke eswa bato fort. Dans un pays sérieux, ministère de la communication ekozala soutien, parce que nous avons quatre institutions étatiques. Nous avons le parlement, le gouvernement, le président de la République et les cours et tribunaux. Hormis ça, nous avons des institutions d'appui à la démocratie, qui est la CENI et le CSAC. La CENI est là pour organiser les élections et ça et là. Mais le CSAC est là pourquoi? Ce n'est pas le Conseil supérieur de l'audiovisuel. Et l'audiovisuel, oh, biso toza, c'est une institution d'appui à la démocratie. Comment biso ndeka photo zala sous couvert ya ministre? Soki bakoki kosala mboko ndenge balingaka ke décentralisation administrative, le CSAC devrait s'occuper des journalistes. Soki on afongoli makanisi nanga boye, o okozwa problème na ministre te. Est ce que moi j'ai intérêt ya oluka vie Jolino mosala esila? Maintenant olobaka mikolo tookende yango. Ministre ya communication aza lisusu important te. Na constitution na biso elobi ke le CSEC est une institution d'appui à la démocratie. Bilo ba président Kasongo Tshilunde faut ba raisonner yango wana ti. Est-ce que biso faut tozalaka ba minable to bandoki tolandaka ba ministre? Est-ce que le CSEC seul ne peut pas aider les journalistes à s'épanouir? Maman, yo oza reporter, nga na reporter. Tokendaka no reportage, tokutana na journaliste ya Radio Okapi, ba fondation Hirondelle. Yo na ngai mosusu tozela 20 dollars, 50 dollars, ye ateyemi, abimi, akei. Parce que la politique salariale d'abord eza bien. Toza awa, kende reportage na ndeko ya RFI, bacorrespondant na ba TV5, tomonaka ti aye ata na mutuka oyo entreprise epesa ya asalelaka mosala. Biso ata bamoto police wana ezalaka na bafilme Qui je suis wana, tozalaka nango te. Ozoya na batransport na yo na banini, siko osenga coupage te ndeni osenga invité. Et puis tokita ntina niveau lukela biso ata transport, osenga invité alukela ata 5000. Mpo ya nini? Oza mama, oza papa, otala mpe otiki mokumba na nsima, mosala obimi ofolia. Non, si réellement la politique salariale ezalaki ya bien, journaliste ya Congo akozala na niveau biso tozalaka nango te. Siko biloko wana nyonso wana eza biloko oyo nga soki bavote nga, nga me na postule na otalisa bajournaliste ke nga soki ovote nga na osala boye, toluka tosala boye, tosala boye. Mais bon, c'est comme si balobaki mpe nini na bango te ke so bavote nga na ndimi te. Projet de société ya président eza nini? Parce que pendant ces 4 ans, cheval de bataille ne eza nini? Et puis quand vous politisez la corporation, est-ce que vous en tenez compte? Oui, une belle vie avec des, longs, des dons, avec des legs, avec des donations. La première dame, elle a prouvé qu'elle était généreuse, a payé 600 000 dollars. Mais 100 000 dollars, on est acquis à chaque, il y a conscience. Comment vous pouvez organiser un congrès électif de la corporation en présence des membres du gouvernement, de mon ministre Didier Budimbu conduit délégation, Billy Kambale, première dame sur place? Qu'est-ce que vous en foutez? Donc, lokola Kabila azwaka presse, Tshisekedi mpe faut azwa presse. Bozomona, quand on reprochait Jean-Marie Kasamba ke chaîne na ye, ye moko aza position par Jean Christian Bosemeki ye candidat, soki na ba Jean-Marie na baolinga bazonga, toyebi te ke baaka bato ya kashe. Aujourd'hui, président Kasonga, ntango bokomisi première dame yango lokwa soki nini, toloba toloba te wana, parce que Congo yaka bongo. Vous faites, vous commettez ce que vous commettez, quand on vous reproche, bokomo menacer biso na batelefone, bobenga ngau. Nabangaka te, nabangaka te. Je suis le fils de Kambanga, akufa na ye déjà. Président Kasonga, c'est avec beaucoup d'amertume que je viens auprès de vous pour vous dire, vous devriez ne pas vous présenter à la présidence cette fois-ci. Laissez la classe montante et puis éviter de sélectionner les congressistes. C'est anormal, c'est aberrant. Moi, je suis en ordre à la corporation. Ma carte a été toujours à jour. Après 2 ans, je peux renouveler ma carte. Biso nyonso nde wana moto atia ne contribution te. Donc bapesa ye des conditions, na des conditions surtout bao baremplisse condition moko faki tokende. Mais voilà, bokati biso mpo boyebaki bokende bao bomanipulaka, parce que eux ne peuvent rien dire. Sikoyo INPC Kasonga reconduit, sikoyo quand ya bavieta basengi, sikoyo quand ya baprofesseur Malembe, tu vois, une presse, une corporation divisée, mais au moins teke moi légitimité mpe ozala na mwa problème. Makambo nyonso eleki wana, Steve, elo nini okoki oloba na makambo omonaki presse oyo président Kasonga azongi lisusu? Toyebi mpe te soki na provincial so bazongisa so mosusu, parce que eza national. Mpo Jean-Marie mpe toyoka, tozoyoka ke Jean-Marie mpe aza esu candidat na provincial. Donc balingi bakomisa bo yango ya bango cope na bango. Bon, lokola bolingi bosala yango cope na bino, nga na osengaka peuple congolais bolimbisa biso. Basecret oyo eza ya biso ya ndako ya bajournaliste, biso tokoma obimisa yango boye, c'est parce que bapoliticien bokaboli mabota, bapoliticien bokaboli baninga, bokaboli mangomba kaka ya bino moko bapolitike, bokaboli baeglise, bokaboli baétudiant bauniversité, bokaboli be lelo, bokaboli na bajournaliste ta niveau motema mabe. Toyoki ke bajournaliste mosusu bakendaki te, bajournaliste non, ekomi lokola 3 équipe, soki 4 équipe oyo bangambo. Na lance SOS bana mboka, bapoliticien bakaboli bajournaliste. Lelo ekomi soki ozalaka proche ya cash ndoki congrès. Donc biso bato olobaka so bavérité boye, bayebisa nga na ye na nsima, me namoni bato bayaki na nsima na nga bakei. Na otanga bakombo bato te mpo ezalaki oyo atanga ekombo na nga mabe, toke justice. Oh, mais fo bolinga bozala na bato lokola ngai ti. Nga abangaka monene na molai ya motu te. Ngai nabombi kaka kombo mokonzi mwa monene, tokutana ne en face, atuna ngai: "Mais pourquoi oloba boye boye?" Nabi eh, na misu ne aza na bagarde na ye se naloba boye mpo osala boye, osala boye. Nalongo wana Fatshi kaka oyo na kritikaka ye. Dans le passé, on avait de bonnes relations. Nabandi kocritiquer Fatshi, nakutana na garde ne na Béatrice, amiral Chims, atunanga question, akanisi ata mosusu na banga. Nabi: "Oui, je reproche à Fatshi mpo ayebaki ke ye moto azwaki te wana." C'était, je crois, février, mars 2019 te. Nabi naolakisa bato kutu, soki kutu au sommet de l'État nayebisaka motu vérité, ebo biso na corporation efallait ko bamema ngai mpo ngai na ngai nalobaki te: "Elobo osala eza bien te, bolebisa biso na projet de société na bino." Bakende le 3 ti bakoma kuna so le 4, le 5 congrès, campagne électorale basala ye wapi? Mama, le 5 na butu, toyoki ke Kasonga Tshilonde réélu président avec 58 voix, soki 57. Allez-y comprendre. Sikoyo biso bajournaliste yango, ntango tovote président ya UNPC, ah, tosenga asalela biso nini? Aodéfendre biso na nini? Oyo nayokaki président Jean Marie azoba na conférence de presse oyo basala ya liboso mpona koannoncer congrès, ke abimisi 10 personnes na prison. Mais eza yango te mosala no. So borecycle bajournaliste wana bien, bando commettre babavure te. Est ce que président ya UNPC aza na mpo abimisaka bajournaliste na prison? Akoki kointervenir, oui, mais ce n'est pas que bozwi moto abanda asala théâtre, bopesi ye micro, bopesi ye caméra, akomi ici, akomi la patrona, akomi soki nani de la presse, nani de la presse. Ale, lobilobi na yango, bozwi mpe carte ya corporation, bopesi bango. Non, la profession la plus ouverte, la plus faible, où l'accès est accessible, donc je ne sais pas, l'accès est ouvert à tout le monde, c'est le journalisme. Soki na droit avo prester, obanda ndenge koma magistrat, so oza juriste te, faut passer 5 ans à l'université. Soki na avocature, oui, tomonaki bato oyo bakotisaki kotisaki awa na bamukama te awa ya Kabila, mais tomoni quand même qu'on les a quand même démantelés. Soki na médecine, yo okóma médecin ndenge nini so otangi na médecine te? Mais journalisme, on ramasse tout le monde. Oui, tu peux faire 5 ans à l'université mosusu, mais tu reviens en journalisme, sala ta formation en 3 mois, 6 mois. Non, sikoyo biso ekóma nango kaka olali, olamuki mpo okangama na mija, lobi mpe okomi journaliste. Président Kasonga, est ce que bomonaki yango te? Est ce que bamonaki yango te? Donc oyo bino bomonaka eza bokonzi ya ozala président to ozala na comité. Non, c'est anormal, j'ai pas aimé. Donc nga na oyebisaka bapoliticien, lokola bomokabola biso, bolingi presse ekoma ya Tshisekedi, biso tokoya te. Nga na ozala journaliste, nga so na ye osala interview na chef de l'État, nasala émission na président, apie nga mbongo na nga, apia nga, nazongi, napesi information telle qu'elle est. Nakoma mokala nini nde nakesala émission na Martin Fayulu, nasali yango, nasala émission na Bemba, nasala émission na mutu tout. Et puis ntango naosala émission wana, nakotikalaka jamais kokoma obiro mutu. Soki nakomi conseiller en communication, c'est autre. Et puis là, je cesse de prester parce qu'il y a une incompatibilité. Tu ne peux pas être à la fois conseiller en communication et puis journaliste sur terrain. Mais tomona yango na Kinshasa, toza bajournaliste mosusu babima badéputé, mais bacontinue kaka kosala mosala bango journaliste. Mais eza Congo ti buzoba. Comment mandat ya député eza incompatible na bamandat mosusu, na bafonction mosusu? Tu ne peux pas être député et tu es journaliste. Est ce que ntango yo osala mibale wana, sikoyo statut social no eza nini? Bon, bolimi tala TV oyo, botika kaka moni kotanga pere moma mosusu ezalaka bien, kotanga mpe ezalaka bien, parce que moto akozala na baattribution ebele, mais le statut social ezalaka activité principale ya moto. Oko mais lelo oyo oza député, oza journaliste, oza non, boponaka moko. Tomonaki awa moto mosusu akopona, oza député, nomination moko eye na exécutif, otiki suppléant, parce que okosiége deux places à la fois te. Parce que yo oza député, oza journaliste, ese koyebi mambo osala te. Biloko oyo président Kasonga efo alandela yango wana, mais ye aolandela yango te, ye aolandela. Est ce que Kasonga Tshilunde, notre président, akozala bana courage obenga journaliste moko boye akóma député, ayebiseke koprester esu te? Ata ayebisi ye, journaliste wana ozonga lisusu. To respecte no mibeko na biso moko ti. Parce que comment kolinga changement soki yo moko oza exemple te? Seke mboka oyo profession na biso eza délabré, donc nayebi te quoi, nayebi te. En tout cas, je suis encore journaliste de l'UNPC, je garde encore ma carte, natambolaka nango, na obosanaka yango te. Mpe na bando ozalaka, tant que na bando ozala journaliste, na bando ozalaka na bacarte. Deux ans esili nde na boye oyo 2021 2021, donc 22 na janvier. So nazala journaliste na 2022, nazwi sous carte na janvier. Bon, Steve, lelo vraiment tolobeli mingi ya likambo etali biso bajournaliste. Congrès nde esalemaki. Sikoyo eloko nini yo kosenga, eloko nini yo kokosenga na Chilundu, oyo kosenga na ministre ya média Jolino Makelele nde mpona biso, mpona bajournaliste? Excellence Jolino Makelele, na bandi na yo, parce que à tout seigneur son honneur. Oza ministre oyo ozoreprésente biso. Sangisa bacamp nyonso eza divise, zwa mpe na biso bamécontent, toya mpe toloba. Mpe nga aza mécontent na biloko mibale: congrès, basélectionne bato makasi, bakati bato misusu bazalaki na qualité ya osiége. Naza no mécontent. Il faut bakomisa yango inclusive. Congrès faut eza inclusif, il faut mutu to aya. Deuxième mécontentement na ngai ezali: pourquoi on doit politiser la corporation? On doit nous expliquer. Et puis biso bamécontent, ozwi na bato baza badivise, parce que moi, je demeure encore dans l'UNPC. Oyo kaka Songa Chilunda bimi président wana, je suis encore là, mais naza na nga sikoyo frondeur, nasepeli na nga te. Tomona Henri Thomas Lokondo na FC7, azalaka député na bango, mais so amoni eloko ya mabe, atelemeli yango. Tozalaka mpe na bafils mokoko kaka na UDPS, mais so amoni eloko ya mabe mpe ya chef de l'État, alobi, atelemeli yango. Donc voilà, moi, je suis encore à l'UNPC, mais natelemeli eloko oyo, nasepeli te. Donc nasengi président, zonga na raison, zonga na raison, luka oyo rassembler bato, luka oyo répondre na baentente ya bajournaliste. Bino boza mpe capable ya kosala réunion ya bapatron nyonso bamédia, bokocontrôle na bamédia en ligne, na bamédia ya TNT, na baanalogique. Bocontrôle biso tout, bolobaki banda lelo chaîne oyo ekofuta journaliste na se ya 100 $, tokangi yango. Bakosala effort, bando futa bato bien ti. So journaliste aozwa ata mwa 200 $, mwa 300 $, ata bino moko bomona te ke ekoaider ye asala mambo ya bien. Parce bino botika no journaliste bafutaki te, akoma mendiant te. Nde journaliste akoma mendiant en cravate. Non, président, bobongisa. Ok, tokomi na suka émission na biso. Mwa eloba suka po tosilisa. Voilà, olobe mambo Minembwe awa, mais namoni toke plus congrès. Voilà, nga na asengaka bacongolais, Minembwe wana eza mabele na biso. Bato oyo banyamulenge oyo Fatshi akomisa bango bafrère na biso, soki ayebaka te nani Mobutu kaka apesaka bango nationalité, aretiraka yango mpo amonaka bango na intention ya mabe. Bazwa mikomisa bacongolais na makasi. Nationalité, on pouvait d'ailleurs les attribuer, parce que tozala mpe na nationalité acquisitive, mais biso kutu oboya no bazwa nationalité. Ekomi mabele nde bopesa? Non, mabele na biso te. Oh, la RDC, Jean-Pierre Bemba alobi eloko jamais. Non, même pas. Je suis libéral na avouer yango. Ngai natangi journalisme politique extérieur, natangi droit public interne, je suis constitutionnaliste, natangi science politique. Donc nga na politique oyo nga nayebi, na préféra politique ya balibéraux. Sikoyo na Congo, leader politique ya monene oyo azalaka libéral eza Jean-Pierre Bemba. C'est pourquoi bomonaka makanisi na ngai na ye etutanaka mwa mingi. Biso, c'est-à-dire ngai, soki lelo pouvoir eye epa na nga, nakomi président, nakotika baparticulier basala. Tozosala bacontrat de cession, bacontrat de concession. Ozwi ma avenue oyo toza oyo, 6e rue oyo, un individu atie yango, asphalte yango, asali péage. Ata pendant 10 ans, bausager ntango baoleka, bafuta ata 1000 francs. Omoni teke mboka ekoavance. Moto oyo alingi azwa oyo atongela biso immeuble mo, donc na place ke leta kaka nde azwaka charge ya kosalaka makambo, baprivé, baparticulier mpe bakomaka mpe, parce que so ozwi particulier atongi, abongisi mo teke mboka ebonga. C'est pourquoi bato bamona on dirait je suis bembiste. Je suis bembiste au sens où politique oyo asalaka eza politique oyo nga asalaka, donc politique ya libéralisme, politique wana ya balibéraux. Mais nazali mokala te oyo nini te. J'aime Jean-Pierre Bemba comme personne, naza mpe na bafai na ye, mais sauf que toza na courant politique moko. Donc ngai na ndima basocialiste te. Omoni bapolitique ya ba UDPS na ba PPRD, yango omoni mboka evanda kimia, parce que politique ya socialisme eavansaka nango mboka te. Bolibéralize bamakambo, bozwi baentreprise publique mosusu, boprivatize yango. Ozo comprendre? Ekosala bien. J'étais en train de parler de Minembwe. Eza mabele na biso, botika te cd. Omoni mabele bopesa te. Fatshi, mpo ya nini biloko Kabila kokaka kosala te, yo nde ozosala yango? Omote wana eza lokola basimbisi ye touche te. Te, ye moko asimbi touche, ye moko asepeli na touche yango. Yo moko nde aza wana. Soki ezalaki mpo na konommer bamagistrat, olingi omona bato baleki na bafrançais. Le pouvoir discrétionnaire des chefs de l'État, le pouvoir discrétionnaire. Dans son pouvoir discrétionnaire wana, koke koabolir loi wana te. Mais le message na boma lobi akotika kokaba ata parti moko te ya mboka. Ah, alors que vous voulez faire des Minembwe outre-mer ya Rwanda. Lokola ba Martinique, ba Guadeloupe ezalaka na France, yango wana mpe bolingi bosala yango na Minembwe. Les Banyamulenge sont des Congolais ya origine nini? Ils sont venus ici en 1973 là. Bakoma ba Congolais ndeni. Et Congolais muto ba parents ne ba ne bazalaka avant l'indépendance, avant ba kata RDC. Parce que bango bazalaki ba Congolais ya wapi? Vous voulez de faire des Banyamulenge non seulement babanda non ko forcer biso ke ba Congolais. Aujourd'hui Fatshi comprend. Ya FC batu na Londres ba ba frère na biso. Parce que ba frère ngo zo pesa bango mabele. Pour ba kena ngo. Pourquoi seulement la création ya Minembwe comme commune? Pourquoi pas bazwa pe Yumbi comme commune? Pourquoi pas bakozwa pe na Kasansa to bazwi ya Koma ekoma commune? Non, bakende pe na Bena Chitolo bakomisa yango commune, bakei na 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 nganda jika kutaka déjà ville. Bokende ba ba biloko wana nyonso bomonaka oyo babimba jio bani bokomisa yango mpe commune. Bokei commune ya Kenya, bokei na kati kuna na Lualaba bozwi Pweto, bokomisa yango commune. Bobanika na Minembwe pwani. N'acceptons pas aujourd'hui qu'on annexe Minembwe au Rwanda comme outre-mer. Po, il y a des faux juristes, il y a des ceux qui pensent très mal, qui pensent que le roi Minembwe aza si akoka ko aza musika na Rwanda. Non. Guadeloupe aka wapi? Martinique ezalaka wapi? Les Antilles wana ezalaka wapi? Mais pourquoi babengaka bango ba territoire français, ba province ya France? Évitons ça. Oh, bolinga bosala, la politique de la trahison va vous payer un jour. Fatshi, si c'était toi opposant, na tutoyer parce que nayebi français, nayebi que on tutoie la personne qu'on a de bonnes relations. On vous voit la personne qu'on ne connaît pas. Je tutoie parce que il est considéré comme le père de cette nation. Moi, on y a tutoyer papa na bango. Fatshi, toi opposant dans ces pays, olingo ndima Minembwe oyo ekoma ndenge bolinga bosana. Non, mais soyons humains. Soyons humains. Tala sima zonga mututi. Hier, les problèmes de la RDC étaient Kabila. Aujourd'hui, Kabila est le meilleur partenaire. Où sommes-nous? Soyons conséquents. Voilà tout ce que je peux dire de Minembwe, c'est un regret, un fort regret. Mais ceux qui kaka le roi biso toza na Kin, nous n'avons pas de moyens parce que moi je suis capable d'aller. Bochanga conférence débat na bato wana nyonso na beta bango na argument. Et ba tika Minembwe wana feza la territoire. Et il y en a trois espace agro-pastoral. Et ça ba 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 ate wana point ni ba bolongo mo ba ate bon bourgmestre. Et puis pourquoi ça faut beaucoup elisa ba Nyarugabu ba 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 Ruberwa ozo welisa mbangu mbangu kuna po ani na Bitakwira kin tala Bitakwira. So lingo luka théâtre kendo luka batu misusu baza wana kende besobe ba sai sai baza. Comment ça théâtre? On ne peut pas quand même accepter que Justin Bitakwira a ça la comédie na politique. Qu'est-ce qu'il veut nous parler? Lui, lui Bitakwira. Non, soyons sérieux. Merci Nasuka, tout déjà. Voilà. Lilo Basuka, merci Nabino Sobolandi Biso. On a beaucoup à dire, mais on n'a pas le temps derrière nous. Nous avons des choses à faire. Et pour la RDC, mobilisons-nous. En tout cas, peuple congolais, tondimate, Minembwe oyo ekende na projet ya balkanisation. Le sol congolais doit rester. Ba Israélite, ba Palestiniens, ceux qui babundaka chaque nyonso ezalaka likambo ya mabele. Biso pe to céder mabele na biso te. La terre nous appartient, elle doit rester la terre congolaise. Toko kaba mbongo, toko kaba biloko mosusu, mais mabele te. Kalonji Mulopwe azwaka mabele, elakisaka ke mabele oyo eza ya biso. Voilà, tozala uni, tolongwa na divergence non politique. Tosangana na biso nyonso, totelemela na eloko oyo, tosauver mboka. Mais soki bo réussir kaka kosala COP na bino ya balkanisation, un jour je serai un chef de l'État. Je serai un grand leader dans ces pays. Nous allons redorer l'image de la RDC et nous ferons de la RDC un État fort comme Mobutu nous a laissé un Zaïre fort. Tokozwa sol wana tozongisa yango na Congo ekende te. Merci na bino bonso bozalaki branché na Olanda Vision Plus boyoki Steve Mambo alobi euh, botikala toujours branché na Vision Plus tokutani susu mpo na numéro mosusu. Merci na Kwaku azalaki na nsima caméra, merci na monteur, merci na Bella mama Boboto, merci na baye bonso bolandaka biso. Namoni JC Bula, mon grand frère Benjamin Kabongo, ma grande sœur Julie Kabundi, botikala malamu.